Nous sommes en face d'une mauvaise génération et nous devons l'éduquer. Ce qui te sali est fort, tu as gardé bombe à retardement. Oye ko balke la bisi. Ikela mama be. Banoyo mabe. Fongola matoi. Atobokeli mokeli na bango. Oyoka. Baboyi koto saye. Moto akoka na mokili azate. Yango il faut te reprocher yo. Atoma be balinga kate balobela bango mabe na bango e. Tina nini e. Okobika ndenge nini e. Atoma be balinga kate balobela bango mabe na bango e. Vraiment. Tina nini okobika ndenge nini yo reproche olingaka te jeona basali mabe balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini okobika ndenge nini basali mabe balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini okobika ndenge nini bino bokanisi ke biso tokotika koteya bosembo na bosolo mpe tokokabwana na nzambe mpo na baintimidation na bino bakonzi mabe balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini mokonzi okobika ndenge nini bakonzi mabe balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini okobika ndenge nini papa mokonzi oza moto okoka te oza moto lokola bato nyonso ezaka charge bapesi yo yoka conseil mpo olonga na tantali mabe balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini okobika mobali ya ndenge basi mabe balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini okobika ndenge nini libala batongaka ngo na kati ya bareproche mobali alingi reproche te mwasi mpe alingi reproche te me bazolinga mariage ekosimba te bamilitaire balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini okobika ndenge nini barolage balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini okobika ndenge eko na ngai policier bashofer balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini okobika ndenge nini chauffeur soki oreproche ye afingi roulage na opeji bakansaka te o balobi fwetikala criminel balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini okobika ndenge nini balidera lelo balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini okobika ndenge nini bana lelo balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini génération mabe okobika ndenge nini soki yo batinda yo na mokili osala mabe etali yo biso batinda biso toteya bato babongola mitema yo lingi tolinga oyo yo osalaka me ozokoya oyo biso tozosala na etinda ya mokili
Boyena malamu na balandi nyonso ya télé Vagence bisika mozali nzambe apambola bino na pesi bino mbote meilleur ve na bino nyonso bozolanda biso na bengami na kombo ya pasteur Esaïe Blaise Kipanga bolobeli ya émission oyo ya Allo Révélation les prophètes parlent na banzi mokola lelo tozali vraiment na thème moko ya kitoko oyo toni ko parler na kati émission na biso oyo tozo kolobela likambo etali Afrique parce que ezana bato ebele oyo bazala confusion pona makambo etali Afrique confusion eza mingi epa ya bato voire même mingi bakoma na souci pour abotama africain donc azomona kaka ke non donc dis-moi que abotama ta na Europe nde akosentir que bien lelo yo à travers oyo tokolobela donc landa yango okoyeba ke bafricain pe baza makasi to bafricain baza faible na yo moto ozolanda biso na mokolo ya lelo ndeko na ngai na banzi toyokaka na sango par rapport ya information toyoka ke balobaka ke Afrique ezaka pe grande puissance na kala mais lelo yo tokomi komona ke bamindele bakomi konyokola peuple africain. Peuple africain a commis toujours moumbu ya mindele mais toko sosola yango ndenge ni toko bango lelo na nzela ya prophète oyo toyambi na mokolo ya lelo. Bonjour papa Charlie. Bonjour Ndebezali. Merveille. Merci beaucoup et pareil. Na sepeli boya mbayo vraiment na itangela biso awa na mokolo ya yinga. Merci beaucoup. Na banzi keza mokolo malamu pona biso ko. Papa Charles, tozali na likambo tozo kolobela lelo likambo eza likambo ya Afrique. Makambo ma question ezo kozala ibele mingi. Vraiment na bato. Na likambo etali Afrique. Na banzi Afrique na tango ya kala abandé toujours ko dominer na kati na monde a. Abandé ko dominer toyoka sango selon kolandisa makomi ensemble ndenge so koloba komona koma Moïse auti na Egypte kino ake ayoki mongongo ya Nzambe na sima nango ayoko zonga lisu na Egypte pona ko libérer peuple moko oyo bazo ko benga Israël donc akendaki pona ko luka ko libérer bango mais na wana pharaon oyo azalaka série wana azaka pharaon moko ya petite azaka pharaon pe oyo ezake ba libaya alambeli donc c'est-à-dire na tango wana pouvoir africaine ezaki makasi bosiko lelo yo ekomi ndenge nini papa Charles oyo momuto mundu akomi nase ya mundele. Allo Révélation. Merci. Makambo toko partager awa faut mélanger mon mbala moko na émission mystique. Merci. Parce que makambo ezao. Oui. Oyo ezali émission oyo bato mayele ya Afrique. Les Africains en général faut bala. De konangai vengeance abenga kango les erreurs spirituelles, les erreurs politiques, les erreurs scientifiques. Soki bozali ba grande puissance. Zambe mutu asalaka boka oyo comme ba grande puissance parce que mokili toza eza mokili ya concurrence. Kolo asala yango bongo. Na tango akeli bato faisons l'homme à notre image, to se retrouver plus ou moins dans 4 races. Soki toza na 4 races, na moins intelligence moko boye na koloba, tokoza la pe na 4 continents. En réalité, géographie aza na ba façon na ye ya kopesa ba continents ni ba 5 continents tout consonne na ba partie du monde. Mais tokoza na 4 continents. Alors, na tango toza komona ke toza na race noire, peau jaune, rouge, race blanche. Kolo moto akeli yango. Mais tango akeli ba race wana, yete asali ke race oyo ezala likolo ya oyo. Non. Faisons l'homme à notre image. A injecté na kati ya mutu makoki nyonso.
mayele nyonso bwana nyonso oyo mutu fa koma mutu. Oui, à l'époque Égypte grande puissance, mboka ya bakoko na yo la race noire. Alors na tango bomati tango bozali ba grande puissance, éviter ya kokweya na berere spirituelle, c'est-à-dire bokeba na kobuka mibeko oyo e protégeaka ba grande puissance. De koluki makambo. Chaque race azana mibeko na ye. Ndenge chaque mboka ezana mibeko na ye, chaque tribu ezana mibeko na ye, chaque école ezana mibeko na ye. Alors yoka na révéler biso eloko moko. Po bana Israël baya kokota bowumbo na Egypte. Koko na bango moko ayebaki na kobuka mibeko. Il s'appelle Abraham. Alors na kobuka mibeko wana de Nzambe alaki Abraham ke descendant na yo bakokende bowumbu na mboka bapaya. C'est-à-dire bato bakotaka na bowumbu soki babuki mibeko. Mibeko ya wapi? Ya molimo. Na yango bato molimo ba révélateur baza très important na kati ya mboka. Parce que bino boko chaka constitution. Bino bozana mibeko na bino boko votaka. Et bato vota mibeko mingi baza bato ba sans esprit. A voter mobeko na intérêt na bango, ndenge mbongo na bango ekokota. Mais or il faut mibeko molimo eza la présent. Faut bato molimo eza la présent, faut bato molimo ba koyebisa ba contemplace ke bokeba. Mokile linge bango. Dans la kubo ezana ko se préparer. Dans la kubo ezana ko se préparer. Alors, soki bata molimo wana bazate desika bato batombaka na kati ya baku. C'est-à-dire que Israël et Afrique, où ils avaient une grande puissance à l'époque, a beaucoup mibeko à molimo. C'est-à-dire qu'Afrique a une mibeko na ye. Il y a quoi appliquer. Israël a une bota na nzambe. Nenge Egypte pe azalaki ya nzambe. Aye kokota na bowo. Tango akoti na bowo nzambe mutu apesa bango punition na po baya na bowo. Siko tango nzambe aye ko senga bino ke ngonga na bango ekoki botika bango. Bino boboyi. N'est-ce pas? Boluki affrontement na nzambe moke. Bosuka wa. La conséquence c'est la bino. Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire dans mon voix et lobby, tika, tika. Dans mon voix et molimo et lobby, sala, sala. Jeune prophète, Goliath, allez, à Koufi. N'a vu qu'à la place wana. Parce que Égypte de l'époque, grande puissance. Alors, armée wana, oh y a grande puissance wana. Il y a pharaon, Joseph, Jacob. Descendant wana tamba yeko ko sala affrontement wana ya koboya ko bimisa libota ya Moïse. Parce que Moïse de l'époque wana pe n'était pas l'homme blanc de bato kansalelo. Basali bandeko ya Égyptien wana. Mais sikota unzaba yeko loba esili pona bato na botika bango. Bango baboyi. Rwanda fini botika Congo. Rwanda boyi ikoleko ya Nini comme la loi. Et depuis Batouana Bazida na Maï, conséquence na Botilelo. Alors, que fait Dieu? Denzambe, Assisitaka, ba prophète. Nazo silsa. Batoyo nyoso ba souffra qui à l'époque tant Égypte a sa grande puissance. Si baluki koyeba oh. Égypte a travaillé ndenge nini tia sa ba pyramide. Égypte a travaillé ndenge pour inventer critique. Égypte a travaillé ndenge pour kotabo. Bato na bango ba chercher na bango ba koti. Bakoti, monde spirituel, comme monde spirituel, est partout. Espace mabele nyonso, et ça na ba corps spirituel ba révéler. Ba révéler bango ke so boli ko longa tala bo sala boy. Bokende boy. Yango na ba mboka wana ba philosophe, ba botama, ba savant, ba bima, ba guide spirituel ba bima. Ba guide wana tang ba yeba pesi bango ba schéma.
te bayebisi bakotala awa bosorganize bolinga na bino bosalela batala na bino bodépendre na moto de gauche à droite te so boko bodépendre na bakokomi baesclave na bango ntango baaplike nde bakomi kogere ke bakweye lisusu na motambo te ya kozala baesclave ya bamboka mosusu ntango tokoti na distraction bafaire voir biso comme si bango baza na vie ya kopesa biso bakonzi na biso bakoti na buzoba nyonso nde pasi oyo elati biso alors ndenge bango barevela mpe bango mpo bamaka ndenge mpe nzambe azosusite biso pour ke toyebisa bandeko ke tokoki kozonga na vie oyo Egypte azalaki nango plus que même soki borespecte message biso toye na voilà. Merci Papa Charles na bandi tozokende maleme oui. Na likambo moko uti koloba ke nation to continent moko soki ebuki mibeko nde nzambe akomema bango pene na botawu akomema bango na makambo moko très compliqué. Bon na likambo etali Egypte tozomona ke nzambe ye moko alobini ke ngai nakokembisa motema ya Faraon nakokembisa motema na ye donc akoka kopermettre bana na te po ete ngata na kofrappe bato bamona kembo. Bon par là yo lobi ke ezalaki donc so babuki mibeko ntango babuki mibeko nde mabeko kota mais aussi ota nzambe ye moko alobaki abiki nga na kokembisa motema ya Faraon kokembisa motema ya Faraon wana eye moko nzambe nde alobaki le pasteur quand tozotanga makomi oyo beaucoup de prudence. Merci. Soki te bapaster bakoya koyebisa biso boye na Congo ya momoni ntango nasalaka ekoko nzambe ye moko moto asalaka kenga nasala ekoko ozolana ngai bapolitisien bakoloba nini ntango toyibaka mbongo leta nzambe ye moko moto asibaka biso tosala nini toyiba attention place wana makomi ekomama awa na balolenge ebele bato bakomi makomi heureusement ke nzambe apesi biso makoki baprofete ya kolimbola écriture place eza boye tolobi boye place eza bongo te tolobi bongo te nzambe ntango akeli moto atie na ye conscience ntango akeli moto atie na ye oyo tobengi conscience soki otangi place oyo balobi ke nzambe ye moko asimbaki motema na ye alobi na ye ke nga moko moto akangi motema na ye okoya komona ke ntango mosusu ezali na après quelques miracles c'est-à-dire miracle esalemi aboyi après seigneur me mpo na nini moto yango nga moko moto nasimi motema na ye nzambe atie na kati ya moto conscience epermetaka biso koyeba ke telefone eza ya papa Charles abosani yango nakomisa yango ya ngai te nabenga ye aya kozonga soki tolobi ke ye ozwi telefone na ngai oyebi telefone te nzambe ye moko moto alobi ke ozolanda nga mon frère non donc nakoyebisa yo eloko moko nzambe apermetaka souffrance epai ya bato mpo bato balamuka omoni modele ya bakongolais baza na motema moko ya bolingo moko sans conscience sans intelligence c'est-à-dire quoi congolais soki mopaya ye ayambaka ye atikeli ye ndako atikeli ye bana atikeli ye mwasi congolais bolingo wana yango ekloue bacongolais bolingo ya sans prudence yango ekloue bacongolais bolingo oyo eza na contrôle te or balobi confiance epekisaka contrôle alors tozwa bitu yo na ye bozali kobunda olie ye abunda alobi te makofi wana papa ezali abetanga nzambe
Nana ko bunda te pon zambe ye moko deja muta bokiteli makofi wana. Vraiment. Te kona ngai. Égypte a besoin d'esclaves. Moïse a besoin de libérer des esclaves. Dieu est si prêt, il connaît tout, à cause de la nuance. Mais physiquement, Moïse, Bouddha, Bobim Sabana, vous comprenez? Donc, Moïse, Kende, Akei, Bunda, Bundi, Bimisa, Bimisi. Ngamot na simba ki motema na ye, ça oui. Soki nzambe alingi tal sa Farao Gaza. Na ndenge ya monde ya bikeko na ye. Ibongo bikeko yo Farao abandaki ko consulter. Yango te bando détourner motema na ye. Ebongo basage oyo baturaki ye. Parce que pour libérer bango basage ba yebisi tika batoy. Siko ni les saga ipeke même Daniel faut batanga ye. Si entourage ya roi parce que ba ke yebiseke kanga motoyo aboyi koto sa mbeko na. Mais comme Nzamba Zali suprême souverain union c'est ça le maranakati ya playa. Alors place on a so ito sama yele te. Donc te bo tika belge ba beta biso nyonso yo. Te kona kai. Nyonso yo dans la passe to zomo na ba belge na boya makamona. Oh vina biso yo passe yo ezaka mokano nzambe volonté ya nzambe na boya. Papa na boya. Volonté ya nzambe passe soki côté za potolamo. Volonté ya nzambe za ndenge asekwisi biso. To yebisa bango nzela ya kokende. Voici la volonté de Dieu. Mais tant que boya nzela wana. Siko yo nzamba sali. Papa Charles, na banzi pona utso lobalika moko ya Moïse olobike Moïse wana pe azali pe moto mwingi. Place oyo nayebi ke écosystème vraiment ba débat ya makasi mingi. Na ndenge olobiki Moïse pe ezali pe moto mwingi pe kaka. Aussi ko est-ce que mais tandis que na ba église mosusu ekanisi biso ke non Moïse wana mundele. Même na ba film etango batiaka ba film okomona toujours Moïse kaka mundele. Bo yo lobi o changer yango mundele ni akomi moto mwingi. Eza ndenge ni bato bayeba yango bazokolanda biso parce que nayebi ke ekoki koseme donc trouble na mitema ya bapaster mosusu bazokolanda biso na likambo ozokola. Nazo répondre. Je suis l'homme spirituel. Les choses spirituelles sont difficiles à battre sur mon monde spirituel eza likambo ya ke confirmer mon détail likambo na eza. Bakoya bayebisi oke. Mwana no ayibi mbongo. Oye botuni bato mwana lebi nzambe papa nga monazite. Eyo mudozwa. Bato nyonso pe batoni wana bozo beta mwana opamu. Mudazo kata banzambe boy. Yete mudazo. Mais l'homme spirituel alors vanga kinyayo. Vous comprenez? Alors tanto lo bakatwa simaka. Nana ko ndimana kelife. Dans le mensonge pendant qu'il fait. Moïse, ce qui m'a dit à Outi na Belgique à Kinshasa. Attends, tu y es à Outi Belgique. À Kinshasa, tout le monde y est. Tout le monde y est. Ndele moko à Outi Poto. Ce qui Nigeria. De konabiso mwini auti Nigeria ye ezana bendiso to koyeba ke o Nigeria sikoyo ngana yo balobi ke Moïse azali mondele Moïse tango longo Egypte akimi na pays ya Bamadia makomi elobi ke bana oyo ya tokelaki mai bakeye sa papa na bango un Égyptien a libéré biso, a togele biso, mai. Oh, les Égyptiens de l'époque, parce que Banois dominé. Banois. Sikoyo, il faut bien le baquet. Mon délai mon camp a routi côté Égypte. Mais tant que ma commis balobi que un Égyptien. Un Égyptien. Les Égyptiens de l'époque, il y a Pharaon noir, Ramsès noir.
Mais comment on va reconnaître que oh, il y a ces Égyptiens tandis que ça noir? Est-ce que mon délai sont qui a zawa? Ataza Congolais, ba chaloupa wana. Ah, que n'est intérieur, on n'a pas le Congolais? Mais peut-être la nationalité. Non. Oui. Nationalité, na yeso qui a changé, en faisant un passeport, batouana ba koye bate. Pour mon payaye, na l'opposa mondele ba koloba mondele. Pour yeba que chaloupa azali Congolais. À l'équipe d'État, mais mon le bien ça depuis ça Congolais à Botama ou à Salabo. Mais il y a un opposo au Boko Kaboyeba. Les Américains ont eu bazali na pototo, ba Congolais bazan Angleterre. Ce qui a yawa, azolo ba lingala, naza anglais, yo koyeba kaza anglais. Yo benga inde konayo, naza américain. Vous comprenez? C'est-à-dire que Moïse pour la première fois va mona yena mboka wana. Voilà. Mais faites dans ma démonstration. Alors, ce qui va boy, le bien aller modèle. Égypte de l'époque, ils allaient noir. Égypte, le comme il va métis. Pour Égypte était des noirs. Tunisie a comme il m'a dit. Tunisie était des noirs. Maroc, Algérie, et Zalaki Mboka ya ba noir. Qu'est-ce qui manque que Israël peine l'Égypte na 2 mètres? À comment les Américains na kilomètres d'Égypte? Espace Égypte, il y a Israël, il y a Syrie, et ça qui est espace monde spirituel de l'époque, ça a une démonstration ébélée. Dans mon délai à découvrir, mon délai à appliquer guerre, à coloniser, à imposer batonaye dans la zone. Vous comprenez? À imposer batonaye, nele lo ba yuda ba koma mindele. Et qu'est-ce qui fait que toutefois Israël a ça na bitumba na bamboka wana nyonso. Europe, Amérique à côté la Israël. Pour bazana l'opposition naie, c'est-à-dire mindele bazawana, ba américain ba mema bango, des allemand, des européens. Ba imposa bango na zone wana pour ba surveiller espace wana. Yo ça c'est que ba yudo bazawana bazaba yudo yo bazana nzambe oyo ya ba Moïse. Ce sont des occultistes. Voilà des konangai. C'est-à-dire que même les lots, ceux qui disent tomber salim, pourquoi n'a pas bomba? Na soyo, il y a trop de démétis. C'est-à-dire mon la kotaki a boti, ras mauvais salem. Nege batona ba salem itumba, ba dominer espace wana, imposer batona bango ba boti, l'opposé changer. Voilà. Papa Charles, vraiment, et c'est mon mingi à Koyoka et le Benayo. Vraiment, à tout le monde, a biso bisika bazali, baza, ya kosepela pe, bazo kosepela. Na bandi, eza motuna moko, oyozo tuna matrope, tuna matato. Que moto mwindo a utawapi, et puis, Adana Eve, bango bazaka mindele. Mais comment expliquer, et comment que l'Africain va vivre dans le prochain mwindo. Donc, tout le canal peut profiter dans les cambango, on a koye, moto mundu auti wapi toko na bango. Est-ce ezali kaka Adana Eve ou bien moto moindo azali susu pe na poko oya yeli susu. Donc moi likambo wana metala ko manuela ngo malamu o ete balandi ba so ba biso ba comprendre ngo. Moto moindo auta wapi? Moto moindo auti na monde spirituel. Au commencement était l'esprit. Esprit, autobéni la parole. Au commencement. Comme esprit, azali na puissance, azali mystique. Esprit a créé aka. Esprit a décidé. Esprit a parlé. Esprit a bandé ko gérer les grands esprits. La créature esprit o ya bandé ko gérer. Dans le domaine nyonso. Et tozo créer un monde physique. Ba mon monde spirituel ba zo monde. Mais bien dans le monde physique, comment on a dit? Nous avons créé un monde physique. Et dans le monde physique, on a tous autres représentants. Nous faisons l'homme à notre image. Image, on n'a rien d'autre que Negozawa. Dans le monde spirituel, nous allons faire Esaïe, Nataï, Nayo, Boi. Vous avez un esprit. Esprit, on a fait na comme on a dit. Après, bien, ok, et c'est Lilingi Oyola, Dakabiso. Donc, et lili wane landa kabiso, eza yo. Et lilingi na yo, eza yo mobile. Alors,
monde spirituel est décidé la mystique na yé. C'est toute une force à créer 4 cocos. Vraiment. Azola 4 cocos. 4 cocos. Et ça le col de Kwezaï. Pourquoi il bosse? Oza na lopango na yo. On a vu na kati ya lopango yo. Osomi nazo somba 4 mito. Na ocha yango na lopango. Ou bien chaque lopango na ngai ezoza motuka moko. Motuka no ekoza lezalaki rouge. O décider zo comme blé. O changer na carte rose. Eko comme te le monde spirituel a ça na pouvoir ya koloba na nzete comme mutu. Mutu comme taba. Donc on développe biloko wana. Ni mission mystique. Bataba ibele boliaka wa ba. Bangombe mosusu ba. Banyama mosusu ya za ba. Alors le monde spirituel a décidé de faire l'homme à notre image, va pointer 4 races, il va créer 4 couples. Il y a des bossons. 4 cocos, on a des cocos de couples. Basa ba coco parce que Nanzela n'a pas des descendants. On a eu des cocos de bossons. Il va aller dans la 4e année. On a battu la confusion. Voilà. C'est pourquoi dans Apocalypse 4, nous avons 4 êtres vivants. 4 êtres vivants, on a bazaboui. Balobi baza rempli na misu liboso na si. Bazaboui. Oya vandi na est, oya vandi na l'ouest, oya vandi na nord, oya vandi na sud. Na trône awa, les grands créateurs. Oh bango bango manela. Oya tindaka bango mosala. Bango basingi. Baza na miso koto etalaka grand créateur. Baza na miso mosusu ezotala race continent oyo aza chef. Et ye être vivant oyo azotala SOS Nord Sud, baza ba être vivant oyo batalaka ba race. Donc eza gouvernement mobimba oyo ye aza mokonzi. Soki prophète alingi aya na se na moi être vivant bayaka kotika prophète wana epa na ye na livre oyo moi je wana koya toko traité yango ndenge moto ayaka na mokili ndenge moto akota ntango akeli 4 couples apesi bango makoki ordre ya kobota de couple ya bakoko na yo couple ya koko ya Europe couple ya jaune na po oyo tobenga po rouge na bebengeli na biso. Vous comprenez? Ce qui fait que ceux qui veulent que tu aies un coco, oh, comme on a dit Adam. En plus, le lobby que Adam allait monter. Nani a démontré que Adam allait monter. Azéouad, Namboka Nina Mindeli. Parce que le lobby Adam allait monter. Ceux qui Adam allait monter, quand on a biso nyos, kasi mbelelelo mutu mwindu babota kamondele. Na makila wana. Yo na madame no bobota mondele. Macron na mwasine wana ya koko wana akobota moto mwe tel akobota chinois tel kuna kobota no komona kato sale bambula na bambula na ba prière moto mwenda kobota moto mwe lobake ba croiser mélange moto mwenda sangana mondele babimisi loposo wana. Papa Charles, c'est que tu as dit que Mwindo, donc il y a Botamina Kokunaye, Oyo, donc Oyo est créé en Gomoko imposé en Gomabélé. Talabango 1, 2, 3, 4. Les 4 êtres vivants. Par représentant, il y a ma race, par représentant, il y a ma côte. Sur le plan spirituel. Alors, sur le plan physique, de Akeli couple. Okay. Alors, ba couple oyo ya Akeli. Alors, il faisait notre image. Bazana maboko lokola bango bazana maboko na miso makamnyos. La pesi bango ordre ya multipliez-vous. Bango ba botamité. Bango ba salemi na puissance ya parole. Mais biso koto yo tozo botama multipliez-vous.
te babandi être na bango être vivant oyo atalaka bango na badiscipline na bango na mibeko ebiloko bazwaka mpo bapesa na bacontinent banani balambaka yango 24 vieillard ozolanda ndeko na kasi 24 vieillard ezali 24 usine ya fabrication ya transformation alors soki ozongi okozala lelo oyaki nigérian lobi okoya camerounais oyaki camerounais lobi mpe bachange oformule okomi chinois lobi okomi boy selon babesoin oyoki place mopale bon maintenant Adam na Eve ezali korepresente bakombo ya mwasi na mobali. Vous comprenez? Parce que soki tokeke nzambe akeli couple moko Adam na Eve. Adam na Eve baboti qui Caïn na Abel, n'est-ce pas? Abel akufi. Ntango nzambe apinira Abel kota akendaki balobi Abel ake kobala mwasi na pays de nord. So mwasi wana nani auti wana mama ne nani papa na ye nani baza bana ya Adam nde bakeli lisusu kuna balobi ntango Adam ki Caïn akei ake na pays de nord akende obala mwasi siko mwana mwasi wana auta. Papa Charles kolandisa ndenge bateyi mpe ya réveil ndenge bazokoloba ndenge mpe balobaka souvent kolandisa bible ndenge batanga balobi ete na ntango wana babande kokonte bana basi te babande kokonte mingi kaka bana mibali kaka des raisons pour laquelle ntango bazokonte kino Caïn na Abel bazalaki na bandeko na bango mpe ya basi oyo bazalaki me bandeko ya basi oyo bakonta bango te peut-être que bango nde moto bakoki kozala na mboka wana place oyo Caïn akimelaki ake kokuta peut-être ezalaki kaka bandeko kolandisa ndenge bandeko na biso ya réveil bayebaka suka ebongo makomi ekoboya koyebisa biso ke po Abel Caïn ntango akimi na pays de nord bible elobi ke Caïn akimi na pays de nord. Moïse ntango akei na mboka bamadia bible elobi ke Moïse akimaki ake na mboka bamadia. Ebongo sikoyo bakoyebisa biso te ke bandeko ya Caïn ya basi bakendaki na mboka wana Caïn alandi bango akebala bango. Vraiment Papa Charles nabandi na place oyo ya likambo ya bakoko nayebi te soki peut-être ekokozala confusion na kati wana ou bien bato bakoki komona loko neti trouble bango moke na likambo tali bakoko parce que ndenge tozotanga bible epuis na ndenge tokotama lelo nde naye kozwa donc lumière na likambo ozokoloba wana obiki no moto mwindo awuti donc na race mosusu oyo lolande esali mais est-ce que place wana ekokomene trouble te par rapport ya message confusion te bato bazokolanda bamona te ke Papa Charles azotrouble bible azokombré soki tolobi ke bon ezalaki Adam na Eve ntango nzambe aponi Marie po abota Yesu basi mosusu bazalaki c'est ça choix nzambe bokozala million Esaü bazalaki na aponi Jacob ça likambo na choix ya nzambe ata yo tozonalikambo ya Esaü place oyo tokoloba likambo ya Esaü wana parce que eza mpe sujet oyo na baeglise elobamaka mpe tro donc na baeglise de réveil elobama tro question oyo ya moto mwindo ezali vraiment question moko oyo esengeli tofungola miso mpona kokomprendre yango vraiment na bokebi alors basusu bazoteya balobi ke moto mwindo awuti na deux races oyo ya komona Jacob na Esaü et moto mwindo awuti epai ya Esaü paraît-il ke Jacob azalaki pembe Esaü azalaki bapoile donc nzoto ezalaki roux olandisa bateyi mosusu te bateyi ya biso même na télévision na bateyi ya bangomba ya ndenge na ndenge alobi keno Esaü ye azalaki roux aza na po moko boye oyo ezalaki ya pembe makasi ezalaki roux et puis azalaki bapoile nzoto na ye donc azalaki velu bapoile kote nyonso
nde babi ke tata ya moto mwindu nde Esaú olobi nini par rapport à l'explication ndenge yo pese biso kuna tomoni bakoko bayo kobima lelo yo 4 oyo peut-être que to ta mosusu bandeko bazolanda biso bayoka yango te prophète Charles le yo kobimisa o bakoko 4 basali bango baloba na kepa na yo. Merci. Donc je parle mindele bapoal bazate. C'est-à-dire que ceux qui n'ont mindele bapoal bazate. Na bato mwindu bato bapoal bazali. Comment raison ekozalaka Esaú nde esika bato mwindu bauti mindele nde epa ya Jacob. Aussi longtemps bapoal eza partout, suki eza partout. En tout cas raison wana nazali peza ko soutenir yango. Alors dans ce cas papa ya Esaú azalaki mondele selo bango Esaú papa mondele mama na ye mondele aboti moto mwene na mondele mais pour continuité ça le faut continuité ça le malele tel oboya ko kondimisa papa moko boy mama moko kezo sema libane awa ayeko bota mondele o Esaú pasalaki biloko wana. Vraiment, balandi télévision Vagence, na bandi bosepeli et bozo continuer toujours bosepela. Na bandi confusion tout donc et quota trop la Cambotani mon. Et pas la mauvaise pour pas quelque part à Norway. Mama Bali Mondele. Mama Mwindo Mondele. Ba bota boy ka foma noir na yo bon ka ko la de. Mama Maman mondele, papa mondele, maman mouille. Moi, na liboso bato bota boye, mouille de impossible. Zoka mère azalaki na likamo na ye, ya moto mouille. Pas convaincre mondele non ezalaka, omoni bokaboli ka papos. Il a levé dit jamais bien. Fin de compte, ba yeko découvrir que maman azalaki na likamo. Vous comprenez? C'est quoi il y a papa mondele? Maman mondele, baboti moto mwene na mondele. Mystique ensemble et saraka. Mais il faut continuité et exercice, c'est ça. Mathématiques ça na continuité. Technologie ça na continuité. Et bon mon bota ma wana ezangi continuité. Et souka place ni. Vraiment. Voilà. OK, na bandi na likambo ya thème na biso oyo ya Afrique. Ko banda ko lobilengo. Et chaque fois parce que ça n'a pas c'est là déco. La monique bateau de base, ma poste qui. Tango Jacob aboti Esaú, n'est-ce pas? Oui. Jacob aboti non. Qui? Isaac aboti Esaú na Jacob. Mais na Égypte bateau bazalaki. Banyola mo malamu. Si bateau bazalaki en Égypte. Et bon bateau bazalaki en Égypte, c'est bazalaki moins. Si on sort dans le que papa y a ba noir ezali Esaú. L'Égypte bato bazalaki. Là sur le via Égypte on a bango le que er wana bato bazali côté nous sauter. Mais bato bazali kana mingi. Non. Kaka na esika wana donc bande ko poussa ndé malé. Et solo là. Oui. Ce qui bato bazalaki te na Égypte. Jacob ne Esaú bazali bana ya Isaac. Abraham akendaki na Égypte. Tango yepsi Sarah ke soki tokomi kuna koloba teke nazali mobali na yo loba naza ndeko na yo. Ti ezali na Égypte akutanaki na bato baroi bazalaki kuna. Ebongo descendant ya Abraham aye kobota bakoma tata ya banoir aussi longtemps na Égypte banoir bazalaki maso. Vraiment. Et c'est mingi vraiment. Na bandi tozibi ya no. Jacob akena na Égypte. Vraiment. Na mwana na nzela mwana ne Joseph. Akuta bato kuna roi oyo et Joseph akoma premier ministre. Merci. Ozon na biso, ozali mosala nzambe, ozali mwana na nzambe, mwana ya notre père. Ozana motuna na makambo oyo otuni. Ba numéro eza na se wana. Ozana bezo tuna motuna na likambo oyo tozo kolobela ya Afrique. Motuna na yo nde tokoyeba lisusu ko yanola yo. Vraiment papa Charles tozo kende vraiment na kochite tozo kende na koshukisa
Nabadi, bon, quand est-ce que l'Afrique est pour développer? Parce que ils ont développé des temps. Le développement de l'Afrique est pas cité. Le problème de l'Afrique est le président de l'Afrique, le pouvoir de l'Afrique. Le pouvoir de l'Afrique est où tu n'as pas été. Le pouvoir de l'Afrique est ça, la Kamungongo ya Nzambe Afrique. Le pouvoir de l'Afrique est où tu n'es Europe, l'Amérique, l'Asie. Alors, il y a des congénabino et ça kuna. Donc, le président est l'ambassadeur. Il y a Europe et Amérique. Tous les présidents d'Afrique. Ils sont ambassadeurs. Alors, ce qui kaka, dans les sous-soutiens de président d'Afrique, soit tu colles bomi bango, soit tu vas bongwani au monde de développement. Il faut que les Africains soient la souple et capable. Il y a pour ça la ligne de mon combat imposée. Bato Oyo, Bakero Zabokonzi, les bandatés. Vous comprenez? Batia na ba place, ba imposé na ba place. Bato Yo, Bazana Mayele na Boania, il y a pour diriger Mboka à partir de la source. Oyo voit et zolo de la bango pour que va développer l'Afrique. Va dépendre de la bato libanda. Ce va dépendre de la bato libanda pour banga va aussi la makamlo pour la bato batalia. Développement d'Afrique est assez simple. Développement est yakate au Chine à soutenir bino. Depuis on y a bando soutenir biso. C'est bon mon changement. Ba militaire ya oni ba kota bon mon changement. Développement ya mboke yakana sécurité à partir ya ba révélation. Révélation montre que dans le bela bino bozo appliquer des bozo de force. C'est pourquoi Europe Amérique na combat ba lingakate ba africain va se libérer parce que ba yebi que soki kaka ba respecter mungongo et sili. Batona ba tellement makasi. Je vais respecter mon gongo ba former armée sécurité et sili pour na bango. Des craintes na bango, yango balinga ko dribbler. Alors, bazwa kabuzo bana biso, bazongi ici yango na ba pouvoir na sena moy, batona biso ba ose pela ke ba komi ba président, or bazali ba ambassadeur, ba petit bitinda ya Europe, ya Amérique. C'est ça grand problème. Papa Charles, ceux qui te comprendre, ils allaient kambuka quand il y a spiritualité. Donc c'est que pour être en Afrique et pour jouer vraiment les pandas, il y a malamu. La moni est allé likambude ya spiritualité. Donc c'est-à-dire ba kabwana na molimo. Donc ba mindele batika na spiritualité na bango. Biso pe ba yindo totika na spiritualité na biso. Wana nde Afrique ko sala nini? Ekoyeba kotomba. Mais il faut tout appliquer force. Ba kotika binote. Il faut ba konzi Afrique ba accepter au boya kotika bokonzi. Mokonzi aza en place na Afrique na pays na ye. Atala na mboka na ye qui est trop spirituel. Et spirituel te wana adefi yangote. Eza ya mboka ba benga ni ba sololi. Toza ko remettre yo bokonzi pour na bien-être na biso. Batela la biso bomba biso. Ba ko sala bango eloko te. Spiritualité pour agir et pour empêcher bango de décoller na développement. Voilà. Merci beaucoup. Nabanzi tokomi presque na suka. Nazana besoin de liba suka ya papa Charles. Olobini ni pour la mbula ya sika oyo tokoti. Olobini ni te pour la likambo ya les 30 mai. Olobini ni pour na bana nzambe nyoso bazokola. Donc kolo abambola yo. Abambola bandeko nyoso bazoza occasion ya kola. Et vengeance azali message à troisième temps. Message à vengeance de défi en côté. Dozeli en formation na religion te. Namboka bapayate za message oyo monde spirituel se concentrer pour étudier la vengeance et ça la musala na kati ya mboka na biso. Congolais nyonso africain nyonso à soutenir vengeance. A poussana andi ma message à vengeance doit appliquer à mon Congo en Afrique. Dozo abonso ni na biso. Ba rater occasion oyo. C'est pourquoi tu le dis que en 2022 au tambola mini ya ba conférence. Vraiment beau se préparer. Au tambola na ba conférence. Faut la moussa d'esprit à la Congolais africain. Par la mouka pour que ton matato qui est de l'émotion. Bande kobatika fanatisme. Okobanda boy o toke na élection. Ba politicien na bino bazi ba avion ba ke Genève ba ke New York. Ba yeko songa o muto akomi président. Mais l'élection ko to bozala ka basabotaka ngo bazana ngo tina te. Alors tina nini bomi pesa bona liwa. Alors va soutenir
tosala makasi oyo pour un Congo tout puissant. Nazali kosenga bandeko ke le 31 vendredi oyo na 7h30 lata kitoko ndenge esengeli tokutana na yo na maison spirituelle ya vengeance. Maison spirituelle wana totongi yango mpona mboka oyo ebika Afrique na biso ebika tokozala kuna na losambo tozoprepare losambo ndenge esengeli yaka kobunda bitumba ya molimo tokopambola yo enfin que 2022 kolo alobi mwana nzambe nyonso akotémoigne akomona loboko ya nzambe mpe nzambe alobi akofrape baoyo bakozopose na ye ekozala nde moko ya bakondane ya mort. Alors baoyo nyonso bazoboya bana nzambe baza na kimia Kongo ezala lese etali bango bopekisa bamboka oyo nyonso toyokana sanke mboka wana azonyokola Kongo bopekisa bango parce que na 2022 awa baza na morceau dire baza na problème makasi donc baoyo bazobenga baforce na bango bango to bakokoya na Lac Kivu ekoyamba bango. Alors 2022 makambo ekoleka lolenge wana nzambe azwa lokumu meilleur ve mpe suka ya mbula ya bien mpe mbula ya sika tozali kokota ya bien donc bachampion na basauveur batelema pour l'amour du Congo en tout cas tokokanga monoko na bandi papa Charles na teme na biso tolobeli likambo ya Afrique awa vraiment ezali na mituna ebele tellement. Alors na bandi na possibilité na émission oyo koya tokoka kobandela lisusu likambo ya teme ya Afrika po ete tolobelaka yango mpe mwa mingi po eza na baquestion ebele oyo bandeko baza étouffé na yango bakoka vraiment kozwa lumière ya Nzambe. Alors na bandi tokomi na biso na suka Nzambe apambola biso nyonso oyo tolandi émission oyo ya Allo Révélation les prophètes parlent. Na bandi na mboka nyonso tango difficulté ezalaka tango confusion ezalaka Nzambe atelemisaka grand prophète lolenge moko na kati na Israela lolenge complication ekotaka oyo esalaki ke bana Israel bakende na bowumbu suka nango tomolaki Moïse ayokaki mongongo ya Nzambe na koyoka mongongo ya Nzambe nde esalaki ke Moïse akendaki kolibere peuple ya Israel. Alors biso pe na kati na mboka ya Congo Nzambe atelemisi grand prophète Charles na ministère to na vision ya agence pona koyeba kofongola lisusu moto moyindo misu koyeba kofongola lisusu peuple congolais misu nengo tango nyonso totikala toujours na chaîne na biso oyo ya agence tolandaka yango chaque fois nde ekozala malamu tokozwa bwanya tokozwa boyebi parce que boyebi nde esalaka vie ya moto na yango tokomi na suka na bamboli ndeko Sylvie Kinka na Paris kuna elongo na papa Richard Kodi Nzambe apambola bino na pamboli lisusu frère na biso Pichu Ilinga na plaza oyo alandaka biso mingi tango nyonso unakuwachaka ngalo bikelo papa bosalaka mission malamu Pichu Ilinga na plaza Nzambe apambola yo na pamboli mama Lidi Masakoso Antulu kuna na Kikole Nzambe apambola yo kuna na pamboli pasteur Mongali pasteur ya église ya Bevalongo oyo tango nyonso alandaka agence kuna na Kikole Nzambe apambola yo pasteur Mongali Nzambe apambola yo na pamboli bandeko nyonso balandaka biso bana agence nyonso na pamboli bino Nzambe apambola bino mama na biso Bijou oyo azaki assemble na biso na mokolelo Nzambe apambola yo pe ingénieur na biso Michel Nzambe ayeba kopambola pe bandeko nyonso oyo bazaki frère Kano elongo na mama Grâce elongo na bandeko mususu Nzambe ayeba kopambola bino Nzambe apambola bino libela
Nous sommes en face d'une mauvaise génération et nous devons l'éduquer. Soki tosali effort toza kogarde bombe à retardement oyo kobalukela biso ikela mabe bano yo mabe fongola matoi atombokeli mokeli na bango oyoka baboyi kotosa ye. Moto akoka na mokili aza te yango il faut te reprocher yo. Ato mabe balingaka te balobela bango mabe na bango e tina nini ye okobika ndenge nini ye. Ato mabe balingaka te balobela bango mabe na bango e vraiment tina nini ye okobika ndenge nini ye. Yo reproche olingaka te jeona basali mabe balingaka te balobela bango mabe na bango e tina nini ye okobika ndenge nini ye. Basali mabe balingaka te balobela bango mabe na bango e tina nini ye okobika ndenge nini ye. Bino bokanisi ke biso tokotika koteya bosembo na bosolo mpe tokokabwana na nzambe mpona baintimidation na bino. Bakonzi mabe balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini mokonzi okobika ndenge nini ye. Bakonzi mabe balingaka te balobela bango mabe na bango tina nini ye okobika ndenge nini ye. Papa mokonzi oza moto okoka te oza moto lokola bato nyonso ezaka charge bapesi yo yoka conseil mpo olonga na tanda. Bali mabe balingaka te balobela bango mabe na bango ye tina nini ye okobika mobali ya ndenge nini ye. Basi mabe balingaka te balobela bango mabe na bango ye tina nini ye okobika ndenge nini ye. Libala batongaka yango na kati ya bareproche. Mobali alingi reproche te mwasi mpe alingi reproche te me bazolinga mariage ekosimba te. Bamilitaire balingaka te balobela bango mabe na bango ye tina nini ye okobika ndenge nini ye. Barolage balingaka te balobela bango mabe na bango ye tina nini ye okobika ndenge. Eko na ngai policier bashofer balingaka te balobela bango mabe na bango ye tina nini ye okobika ndenge nini. Chauffeur soki oreproche ye afingi roulage na opeji bakansaka te o balobi criminel balingaka te balobela bango mabe na bango ye tina nini ye okobika ndenge nini ye. Balidera lelo balingaka te balobela bango mabe na bango ye tina nini ye okobika ndenge nini ye. Bana lelo balingaka te balobela bango mabe na bango ye tina nini ye. Génération mabe okobika ndenge nini ye. Soki yo batinda yo na mokili osala mabe etali yo biso batinda biso toteya bato babongola mitema. Yo lingi tolinga oyo yo osalaka me ozokoya oyo biso tozosala na etinda ya mokili.